Mbote na bino bandeko baya mwasi baya mobali, eza wa bino ndeko Henriette Kilumbu Shembo TV. Napesi na baabone na nga nyonso mbote. Oyo na bakoti te, boluka nga mpenza, boluka nga ndenge moto azoluka eloko diame ebungi ebongo. Mi abone, omona masolo ya kolamba, masolo mpe ya baemission moke tosangisa biso, tozala biso sangisa sangisa oyo ekomonana tobeti. Eza lelo nazobeta kaka mwa lisolo ya oyo eleki na mboka na biso ya Congo. Bandeko na ngai, biso tosaka na ba YouTube, ata soki olambaka, ata soki osalaka théâtre, osalaka musique, ozalaka journaliste ya ba news, ya kopesaka ba information, il faut eloko nyonso ya Congo ekoleka, il faut kolekisaka yango, mpo baya mwasi na baya mobali mosusu bakoki kozala bakipaka na bango te, bamonaka na bango yango te. Ntango akotala, ata mosusu abina tala kolamba epa mama Ariette, akuti mpe mwa lisolo information ya Congo. Nasengi na bino bandeko, bwakaki lisolo elokaki na vice président na biso soki ya Bakongo. Soni, Kongo na biso ezokende wapi? Epesi soni, soni, soni makasi. Baya mwasi na longo ata linete nano tokola tension tosisi émission. Epesi soni makasi na kati ya mboka na biso. Botala mokonzi monene lokola vice président wana. Bien sûr, nani asalaka mabe te? Loba Yesu oyo asala nano kindumba te, azwa libanga bamba moninga na ye. Ata moko te atelemaki mpo abamba ndumba na libanga, mpo babiki bango nyonso basala bato masumu. Mpo masumu eza te kaka kindumba, eza mpe koboma, kofinga, kotonga, zuwa, kokanisa moninga mabe, nyonso eza lisumu. Lisumu moko te ekesani ke oyo nde ya makasi, oyo nde ya eza ya eza eza ya moke. Non, non, eza kaka mpo to éviter masumu. Bien sûr, vice président wana, tala mwana mwasi wana, soki bazobenga ya Mimi, soki Mimi tika te, nabenge Mimi, azwa nzoto ya mobali kimokonzi na bino mibali bakokosepela te. So batie nzoto moko ya mwana mobali libanda na televizio, eza lokola batie nzoto ya bamibali nyonso. Yo moninga mobali okosepela te, ata babanda kofilme wana, ta baofilme ndeko na bango mobali, si ye bango bazomimona bango moko te. Yo ya Mimi okofuta. Soki ozalaki na likambo na moninga, obengi moninga boye boye, Eloko nini etindaki yo? Tala na ntango moto wana aza motakala, vice président wana azoyebisa, alobi ke eza lelo te nde basalaka, basalaka na bango mikolo nyonso, bazalaka mwasi na mobali. Sikoyo ntango ozwaki osali moninga no ndeko mobali ndenge wana mpo bapublier ye na polisi yango ya mwasi, ndenge azalaki kokanga neti bakopesa ye prime ya mosala mosusu, bamatisa ye na grade, eloko ye te nzelo, Alobi ke bobimaka na bino deja kala. Tiko ntango bosalanaka wana, bobimaka depuis kala, mpo ani opubliaka yango te? Bozwanaka na bino, bokendaka bisika, bokendaka ba rendez-vous, bokendaka ba rendez-vous. Mpo na nini ntango bokendaka ba rendez-vous ozwaka te mpo opublier? Omoni esika bakangi yo mpe ozowanganaki ozalaka mwasi na ye te. Balobaka yango, babaka ta mosu koliela mwasi, koliela ndoki ya Mimi. Eloko nini etindaki yo? Mbongo, ata koyokani na motu mpo ridiculiser ndeko no mobali. Ozanga bana, ozanga mobali, kasi mobali yango na yo wana banda kobima mobali ya bato te. Mpo ni koridiculiser mobali ya bato? Oyebaki aza marié, mpo nini okenda kolinga ye? Mpe azosenga bolimbisi wana, aza na bana, aza na mwasi. Botala ndenge botie bana na ye soki bamoni ndenge wana. Bandeko, ata moto asali masumu ya ndenge nini, bokokomaka na kala te, bokosala kamba moko, botiki, bokenda kosolola. Eza te bokopublier yango Facebook, yango bopubliaka na ba réseaux sociaux mpo epesa bino nini? Efutaka bino combien? Mimi, bafuti yo combien na réseaux sociaux? Yo policier osimbaki ye, bafuti yo combien? Yo soki nani banda kofilmer mibele, banda komonamona, bafuti bino combien? Bamatisi bino grade? Ya Chicha matisi bino grade? Yo bino kasi tia Chicha kondima makambo ya ndenge wana, buzoba, jamais. Soki boza na makambo na bino, boza na baproblème na bino ya bitumba ya basoki ya bagrade, soki ya banini, bosisana entre bino. Bokosala moninga na bino ndenge wana te. Bozomiteka bino moko nzoto ya mibali te. Epesi pasi mwasi wana kolia na mwasi, kolia na ndoki. Naza mwasi, me mwasi wana aza ndoki monene. Kasi bozwanaka mikolo nyonso, mpo nini opubliaka yango te? Me na suka nango namoni baye kosuka kopublier yo mpenza nzoto polele. Okoki mpe kowangana te mpo pembe ya mwasi na moni wana eza yo. Yiba ya mwasi pa ya mobali. Tala yo opublie vice president makambo ebalukeli yo. Omoni? Tala sikoyo na nsima batindi ba video mosusu ndenge bozo boza na kati soki na nani soki mpe na ye vice president soki ye na nani bafongoli ba fenetre bazofilme yo omoi sikoyo osambwe oganye kombe obungisi na mosala mais vice na basi te bakobungisa ye mosala na ye na moto atindaki yo akokoma mpe président tisekedi te tisekedi akolonga place aza te mpo bakotisa ye bosali eloko moko pamba osomona opublie moto me bato nyonso baza kote ya moto wana bopublie epesa soni eh? nini na mboka na biso tokende liboso ekomi eloko moke réseau sociaux eloko moke réseau sociaux nde ezofutaka bino combien baya mwasi baya mobali efuta biso eloko te soki opublie nde okozwa nini boni tozoluka nanu kongo ebonga nzala eleki bitumba kuna ekosila te kote kuna bazobomaka bato kote bato bazokufa bana bazotanga te bazofuta bato ya misala te bino bozokende kotandelaka biso biloko ezanga te omoni batandi yo lokola makayabu na kati ya facebook na réseau sociaux osambwisaki nzoto ya mobali wana metane batandi yo sikoyo eh? batandi yo ndenge omatisi makolo lokola soso likolo ya loso omoni kobebisa reputation moninga ndenge ebalukeli yo nzambe alingaki yango te yo ya mimi sala oluka osenga mobali na pardon osenga libota ne pardon nayebi ke kobosana likambo makambo mosusu babosanaka te eh? mpo eza eloko moko okozwa papa mobimba ndenge wana te susu motu mpenza mokonzi ya mboka na biso eh? moto baza pambe ya mikonzi ozwa nzoto na ye otanda yango na kati ya na kati ya ba euh, réseaux sociaux ata biso bakongole tomoni yango te baivoye bamoni yango basudane bamoni yango bamindele bamoni yango basenegale bamoni baekolo na baekolo emoni nzoto ya mokonzi na biso ndeni bakozwaka bapesa biso respect yango nde nde bapesa biso respect te yango nde nde bazopesa biso respect te bato bazopesa biso respect biso bakongole toza pamba omoni ndenge ebalukeli okofuta masumu wana ngai nayebi visi wana te me epesi nga mpasi mpo bozalakazalaka na bino ntango bozalakazalaka mpo ani otandaka yango te omoni ta ozalaki na préparation ozoka nde bafilma yo mpo ozosala nango makambo omoni nde bapanzi yo lokola likayabu lokola makolo ya soso likolo ya loso nzambe alimbisa yo otiki papa na choc monene akobosana na vi na ye te otiki bana na ye na choc mwasi ne na choc elingi okende ata sango bayebisi mwasi na monoko ke bakangi mobali no te me ndenge wana te nde batandi yango na televizio eza respect te nde batandi yango na kati ya bareseau sociaux okotandama yo mpe yango na bavideo ebandi kobima ndenge otandamaki lokola makayabu mpe tokomona nde bakotanda yo mpe so ezobima ezofuta yo kutu obandi kofuta yango na de na de jour obandi deja kofuta naza mingi tako ya bandeko eza histoire ya mboka na biso ezali eloko eleki na mboka na biso ya congo ata toza mosika ya mboka nde tosaka na mwa ba youtube wana il faut topesaka sango mpo basi mosusu oyo basalaka na bato ya government to na babiro basalelaka su makambo wana te soki olingi mobali te yebisa ke je te refuse na boyi mais yo oboyaka te obandaka kobimaka na ye yaya obanda komeka deja soso obandaka deja komeka olambaka balambaka mpe oliaka ekangisi yo moko mbala moko bakangi mutu wana soki akotaki na chambre mbala moko bapolisier babima baredoc babima eza coup monte ezolakisa eza coup monte boza mayele te bopreparaki mabe eh, baya mwasi baya mobali bopreparaki mabe na policier na soto akangaki na soki nazalaki na ngai kobeta ata gauche na ngai eh? bazosenga mpe na bakanga mobali na liputa na ngai te nzoka nde osalaka salaka nota nde batandi yo ta ndenge osambwe eya pasi bandeko mibali bino mpe bosalaka na babiro soki boza na basecretaire boza na baassistante na bino botika mpe kindumba botiki basi na ndako okomi na biro nzoka nde secretaire azalaka ya yo nzoka nde mwasi oyo soki azalaka ya yo botika kindumba bosela nanu mboka bien sûr moto nyonso akweyaka mais bozalaka na maîtrise ta nde bameki yo oyebaki te ta bameki yo ndenge osambo nini nyonso nini nini na, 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 na soki na, na bareseau sociaux nyonso okozala na secrétaire olingi kaka omeka okozala na mutu koto mwasi koto olingi kaka omeka tala sikoyo bozwa mayele te yo bozwa mayele mibali biso mpe basi tozwa mayele mpo mingi mpe basi bazopibliaka bango mitakala na bareseau sociaux aza na mobali na facebook kuna ata atindi mutakala mpe atindi mutakala bapiblie eske omona bapibliaka mibali mingi ta bapibliaka kaka basi. Biso mpe tozwa mayele, mibe mpe tozwa mayele. Bino bamikonzi bozodirige mboka, bozala mayele, bozala na esengo ya mbongo baofuta bino te. Boye mpo na kobongisa mboka, boye mpo na kosala kindumba te. Ok, merci. Bokotakota, bomiabone pa Henriette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza wo, masolo eza kitoko. Bambote na famille na ngai nyonso ya Facebook, oyo nyonso ya YouTube, oyo nakoti te. Sa chérie, kota, mi abonne pa ya Henriette Kilumbu Shembo. Masolo tosangisaka sangisaka. Bye.